Mama atangaka plafond te. Yango ozomona ba papa bazokima biso. Tu ba ujana na biso ya mike mike bayebaki lelo batelemisa libele kabu likolo ya sengle. Akozwilo papa abandi kosala misala, azosala misala aya epa mama, mama lamuka yozaka je suis fatigué. J'ai beaucoup travail. O travaillaka nini mosala oyela na libala nde ya kobalola. Balobi balola nde papa. Yo oyeba kaka position moko. Papa ye biso matisa boye eh nonkuka oyo te esala nga bien te te. Il faut panzanaka. Kolala te. Koloba ngo pe te o n'importe quoi ou nini. Na oye biso eza secret motuya. Oyo bazanga oye biso epa bino. Caresse la chatte amemeli yo. Linga mimi libela gauche ya ba papa. Yango nde faible. Omoni ema ozui papa. Papa ye yo te. Avandi liboso na yo. Opusi ye ka mokie. Omona ti. Eya nango te na ye na olakisa boye ozwa ngo hasard. Opusi ka papa mokie. Ozo sentir ozomona okole ozo oyebi babinaka mulangu te obinaka mulangu te omona nde na obalola omoni nde na obalola omoni oyo tobenga yango liboke ya mpoka otengami mwa mokie Otengami te otengami oaka na papa ozoningisa papa alali yo osimbi moto ya papa oza kabwe Bonjour, bonsoir na ba oyo nyonso balandaka biso na e-news television baoyo basepelaka na caresse la chatte balingi badécouvrir bilengi ya mbetu boyeba nini mama asalaka na papa eza kaka te ke papa nde asalaka yango nde loko e-news television lelo caresse la chatte azolobela masolo yango ya solo oyo esengaka bapapa bamama bovanda botala boyoka elengi oyo mama ifo papa ayokisa mama yo okóma na oka echantion likolo ya mbetu papa ka azwa mosala aza kaka kikikikikikiki papa alembi atoki na kotoka e mo mpe mama yo moko mpe papa mpe alali obi papa e lelo nga nde naosala yo lelo nde eza jour yango naosala yo naobalola yo tikino kobwaka yo oyaka nao kaka okóma nao kaka marque depose badeposa yo oyeka wiliki ma omipanzani ozangeli ya kosala olali ozotanga plafond mama atangaka plafond te yango ozomona bapapa bazokima biso tu baujana na biso ya mike mike bayebaki lelo batelemisa libele kabu likolo ya sengle akozwilo papa abandi kosala misala azosala misala aya epa mama mama lamuka yozaka je suis fatigué j'ai beaucoup travail otravaillaka nini mosala oyela na libala nde ya kobalola balobi balola nde papa yo oyeba kaka position moko papa ye biso matisa boye eh, nonkuka oyo te esala nga bien te te il faut panzanaka un mo oke mopanzi un mo ozongi un mo opanzani wilki ntango ozopanzana wilki ozobalola yo oyebi kobalola te yo ozalaka olali papa kobanda na libele eza mpe na bamama ebele bolinga te bafiba bino mabele nayebi te libele wana eza echantion mpona omelisa mwana Mais libele esalama nde mpona bapapa ya sekiti omelisi papa libele moko mpe ozwi mwa mito mabele ya papa wana mwa babiloko wana mikie mikie wana omwa nde nosala ekoma ye badi konyema nde banyemaka pati ya farine bamama bongo te bapapa baokima biso mpona misala depuis mobali na nga atia nga lopete yo omoni okanga masolo or ke eza na moko asalela ko masolo ti. Mpo ye nde ayebi nde makambo yango ya mbetu. Ntango azobalola, yo ovandi kaka, eh, alliance deja ekota, bokoma omibenga ba femme légitime. Famille, femme légitime nde likolo ya mbetu ti. Mama, fongola misu. Mama misu ga. Koyaka kaka te na papa mbala moko, papa alongoli, yo mpe olongoli, bokoti. Papa ye. Ebela ba mama boyebi ko cherir mibali te hein. Nasali yango deja constat. Papa kouta kaka mosala, eh Ginette, tiela papa ya bino saki okuna. Ginette, servir papa te. Papa akoti, bonsoir chérie, ça va, ça va. Otuni ye ndeni mosala ese pasaki, avandi na kiti. Olongoli ye chaussure, ofongoli ye cravate. Soki pe alataki veste, olongoli veste otie mopanzi. Ovandi na mwa papa wana bana deja esi balali. Yo ozalaka kaka papa yaka kokuta na engulupa. Papa yaka kokuta na ba théâtre. Oza kaka papa akoti direct na chambre se changer aya avandi. Bongo te. Ovandi na papa, mwa loboko likolo ya tolo, basalela nde biso tolo ya ba papa. Nga nabenga yango cahier ya calcul hein. Nga na stylo. Faut nasala mathématique likolo ya tolo. Oza kaka likolo ya papa, ozotuna ba besoin, ozotuna ndenge mosala eleki, loboko ezoleka, loboko ezoleka, loboko yango mpe mimika na moto ya mabe, surtout libela ya gauche. Wana faiblessité ya ba papa. Yoka ngai, kolala te, koloba yango mpe te o n'importe quoi o nini. Na oyebi so eza secret motuya. Oyo bazanga oyebi so epa bino. Caresse la chatte amemeli yo. Linga mimi libela gauche ya ba papa. Yango nde faible ya ba papa. Ozolekisa kaka mwa loboko likolo likolo ozotuna papa mosala eleki ndenge nini nini nini. Yo ovanda na kaka na vie na banda batya yo lopete. Olobi nga nakoka nakanga masolo. Omivandisa soki oye opanji papa akoti te. Toi na mille positions oyo papa ake place moko bakutani na ba fille bavandi ebele atala bia mwasi na nga akomisaka nga mwasi na nga abalolaka nga nini na kolanda extra mpo oyebi misala nesi nga caresse la chatte boye nandimi te ke mobali na nga trichaka akotriche na nini mwasi wana akolakisa nini ya spécial nayebi osise nayebi ocaresse yo omona akosise mabe papa akoto cave ebele boyebi cave te eh, eh, te mama fongwama papa okoto cave oningana yo papa amati yo banda olalaki wilki oyebi nde babalolaka te olali kaka papa sala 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 kiti yo olali zwa papa vandisa ye remorke ye soki bo remorke te naolakisa yo omoni ema ozwi papa papa ye yo te avandi liboso na yo opusi ye ka moke omona ti eya nango te naolakisa boye ozwa ngo hasard opusi ka papa moke ozo sentir ozomona okole ozoba oyebi obinaka molangu te obinaka molangu te omona nde na obalola omoni nde na obalola omoni obloke e nzambe na nga yo oyebi ka wilki e mo opesi papa tengami ka mokie oyo tobenga yango liboke ya mpoka otengami mwa mokie otengami te otengami waka na papa ozoningisa kuna ezokota papa aza kaka papa azokende yo oza ka papa panzi yo oyebi ka panzana eyemba ba oyo wana panzana yo oyebaki eloko te apanzi oka wiki mo lokolo mo likolo likolo mo na se mo lokolo mo mopanzi mo fongwami opusani concentre ye okoti ko nazosala nabomi mutu na saisir nde papa yo saisira te yo ozaka papa yo ata boye ndenge na ondingisa boye oyebi te mama ndenge nini Jeannette na kwa ozilo mobali te akwa bango mpe bazalaka somo bafiaki lelo wana mama fongola miso fongola miso surtout makambo ya mbetu nde simba libala yo omona lopete nde ekangeli bakadena ndako nyonso lopete nde etieli yo plafond yeba baoyo mpe babebisaka toiture baza baoyo wana akonavigele yo mobali obosani nzela fo yeba kolamba papa. Faut koyebaka kolamba papa. Yo oyebi ka Franck tiela ye kuna saki te servi papa bino mpo na nini? Yo moko yaka yamba papa. Yaya tendresse ekutaka hein? Ebakisa un plus na libala. Ba tendresse ebakisa un plus. Moto akosa yo te. Banda yo bala okanga masolo. Or que tendresse esalaka o servir papa, occuper papa, osaleli papa mo ba besoin na ye ya bien wana. Papa azozala kaka toujours à l'aise. Yo papa azolia na mesa, yo ovandi kuna ba théâtre na bana. Zala pembeni na papa. Papa azolia kote mwa liloba na litoyi. Mwa liloba na litoyi bakisa un plus na moko oyo ezangi. Mama ba mama bolamuka bolamuka bolamuka. Toya na E-News Television mpo na koyebisa bino ba biloko ya solo, biloko ebombana oyo bazanga koyebisa papa bino. Biso tobanga te. Caresse la chatte aye mpo ayebisa yo, alakisa yo nde mama aninganaka. Balobi mwasi mwasi faut koningana. Omoni bana oyo ba oyo wana ba oyo baokende kende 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 wana bamisana kokende kende yaya kokende kende eza mabe hein okokende mokolo mosusu obungi yo omesanaki epa maki ngani ya jose abenga asokolaka mai oyo basokola na douche omona deya moto anyatanga asepeli nango alobaka c'est très sale neti yo okenda basokola yo yaya bota mwasi eza na ye moko yo olobi te nalingaka ka naturel mama crème eza 500 fond de teint eza moins cher otie mwa beauté na yo léger ovandi na ndako mwa kosukola mwa parfum ya bien bamama ebele bazanga baparfum bastick mwa deodorant asa mapeka nango te alumbaka kaka solo ya nkasu bolimbisa nga yo kansu elata yo otiela mobali kaka loboko mama mwa deodorant bien opompe otie mwa poudre na pokwa ovandi bamama ebele bazanga ba robe de chambre olataka kaka liputa olambeli fufu moi mobimba yango olalela ka soutien otokeleli yango wana okolalela mwasi ya libala alala na soutien te o mwasi ya libala alala na caleçon te so caleçon oloba string ozwi kolo ngmani ti ngba nayeba tozala na poso koma monene. Mwasi ya libala alala motaka mwa robe de chambre na yo ya transparent oyo ezoséduire papa. Mo papa ayaki na posa eloko te oye mwe boswani na papa mwa makelele kolinga te papa banda oyo excuse moi excuse moi mama olati mwa esui na oyo ya zekete mwa string na yo okosi mwa lokola neti ozolokota eloko papa na chambre wana se fâché ozwi kaka mwa esui na yo osala lokola olokota tobenga yango kobolama sala lokola ozobuka ndunda obolami olokoti mwa esui wana obuji yango moke ekwei pa ntango papa akomona ese e Jean otuti nga te po ani boye ntango akomona bongo ale yo olalaka na papa opesi ye mokongo. Mwasi ya libala apesaka mobali mokongo te zolo na zolo misu na misu totalana lokolo moko nde na kati ya biloko ya bapapa ata papa amataki ata papa aboyaki kolakisa decompte final ekobima yo osomba gain cycliste banda seti likolo olala na mayo na jean na liputa nkansu oyo olambeli fufu mama mwa robe de nuit eza nango moins cher osombi yango otiki ka libele ata omelisa bana 100 omoni kaka mwa mitu wana ntango ezotelema olali ka be motaka mwasi ya libala alala na silipi te oh mari de nuit femme de nuit auta wapi mari de nuit no déjà yo aza pembe auta wapi? Akouta wapi yanga mari de nuit na ngai ye wana tolalaka na olalaka motaka motaka na opesa eloka baposition oyo eza ezo excité mingi mingi 4 heures bamama bobosanaka 4 heures te jour ya likambo heure ya likambo yaya papa tala na posa te mwa ntango otali mwa montre mwasi azalaka éveillé mwasi alalaka pongi te 4 heures ebeti mama ozopusapusa papa ozokosakosa barêve ya lokuta moba liboko ezokende makola moke ton papa osimba mobanga mwa 4 heures wana mwa zekete elo moko ya pete pete yo ozalaka déjà 3 heures olamuki naki ozwa mapa naki owelela. Mapa na hindu naki oyela ba epice yo otekaka mafuta drap oyebi otanda te oyebi okomba chambre te oyebi ata oreyo te yo ezalaka liputa ya kansu wana omesana na solo oyebi solo ya kansu hmm? Oyoka omona eh, mama dodorant namoni mpe batiela bino bachase ya mike mike nde ba son opompe opakoli opakoli mwa papa azoya botango alekisi mwa zolo azobando mwa awa azokona solo yo mama okotaka kaka dushi kwa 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 te cantine na yo deux cantine moko mpo na se yo baka yaya e eh, rite tielanga mwa cantine te deso Oniki se oniki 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 nalobi na nga to nguluta oya konguluta ebimisa so eloni oniki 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 osilisi oye kozwa gant ou bien silip na yo nsima matoi nsima matoi mwasi asimbaka nde nsima matoi oniki nsima matoi na yo Oniki kati ya litoyi, oniki ba madusu ya bazolo na yo, oniki sa mabele ba mama ebele lokola ye amema ye ansaba na tolo. Miss Lolo ayebi onika awa te, nkasu ebimaka awa na nse. Ozwi caleçon na yo obandi ko frotter, ozo frotter, osopi mayi na sa mabele. Osopi mayi, osopi mayi, osopi mayi, omoni ke ekomi propre. Osokoli mayi no oniki bien. Ozala na serviette te ozwaka elamba ya Franck. Eh, eh, Heritier, yela nga mwa elamba na wana na pangusa. Eh, eh, chaud d'épices, godon, ezwa yo. Mwa serviette eza nango ti. Wana mwa deux serviettes na yo, moko eza uniquement mpona ya rincer awa. Oessuie très bien. Ozwi wana mosusu ti. Opakoli. Ozwi mwa poudre na yo na pokwa opakoli esali mwa odeur ya bien. Oyaka kaka na suki oyo ekangami kangami. Oluki ata ba filet ebimi nango mikolo. Otie. Papa aye akuti deja bon etat. Mbetu propre, nyonso propre, ntango akoto. Osentir ti. Ata balakisi yo ya mado, ata yo ozalaka no likwengengenge. Mais soki oyebi, ake luka ya mado, apesa pema, hemorroïde ezwa ye. Ba mama yebaka kosise mobali. Yo oyebi kosise te, ba mobali alakisi yo peni osise. Mama fongola miso, wana nde point faible ya mobali ya liboso. Soki osisaka mobali na yo, ata ba camarade bayesi ye, camarade tolinga mwa bandumba, akolinga na ye te. Po azotaka degre oyo osisaka. Yo papa ye biso sise, osui nde ba minu koswati. Mutu wana nyonso ezoki zoki. Ozolia yango lokola ozobuka bombo, bambo na ntango ya kala tozala ba mike tobanda kolia lia lia lia. Oyebi kosise te, osise papa ofibi kofiba, la mosusu kosise c'est trop dur. Ozofiba ye moto, omoni tofibaka bombo, ozofiba, ozofiba. Lolemo na yo na lidusu ya peni. Fula papa mopepe. Elingisa omaba tshempo nazaka na yo. Otika wana te, osisi osisi okei na mosisa oyo ezokabola testicule na peni eye pembeni neti nice mais nice te. Olekisi yango lolemo. Olekisi yango lolemo. Monde olembola sani. Oyebi ntango ozala mwa moke ondo olembola sani makasi hein. Mais ndeni na libala obosana. Mama lembola papa na katikati wana ozwi ba testicule wana. Omeli yango ndenge akosutuka. Aoki oyiba wapi? Akotriche yo te. Aosala yango te. Aosala yango wapi? Po ayebi da mwasi na nga satisfaire nga na ba besoin tout. Libela gauche. Point faible ba papa. Lolemo na yo elekaka eza kaka te papa nda fiba yo libele wana onikaka te wana ya kansu wana. Sise papa libele. Sise libele fula ya mopepe na litoyi. Yo fulaki mopepe na litoyi te. Oyebi ata nde bafibaka awa te. Yo oza kaka soki obandi kisoda opanzi wiki. Kansu kotoyo. Ozolela mbeto ozoya eh mama. Ba mots de cheval eza. Eloko ekangaka ba papa mot de cheval. Oyebi mot de cheval? Omoni ba mbwa nde basalaka. Omoni ba mbwa nde basalaka. Yango mot de cheval. Kopanzela papa kaka mot de cheval to ngbendiseli ye. Mama kota kotisa oyo ekota awa ebima. Ntango ozobalola ata obinaka molamu te. Force te. Force. Ntango ozobalola papa, ozobalola ye na mot de cheval, oyebisa bebe lala. Na ovandela ngobo, bitina bayemba nzembo ba ngobo. Si balakisaka bino misala ti. Vandela ngobo. Papa yoka. Papa sentir. Yo oyaka kaka eh, oyebi ovandela yango te. Nga pina ndeko, eh mon papa alali. Papa alali ti. Papa alali. Ozwi pena nde moto ya papa. Ozwi pena moto ya papa. Eh, zala na baluki ona lakisa ngobo. Omona ngobo, bakolo ngobo bali. Omoni papa, papa alali. Papa alali. Yo simbi moto ya papa. Oza kabwe. Eh, moi papa azoyoka. Papa azosentir yo nde odobeki papa. Yo yebi kodobe te. Yo yebi kodobe te. Yo yaka wilki. Papa mesana na wilki alemba. Babimisa pe ba wilki pe balemba. Yo yaka kaka na position moko. Position accroupi oyebi te. Eh, mobisi papa e totika pe mbeto ti. Tokita na se. Nasala lokola na obuka, omoni kobuka ndunda. Oyebi nde babuka ndunda na bilanga. Yo mozwa image. Nde totorsonaka ndako. Tikela papa sikoyo ebolo. Babenga yango ebolo eh. Kibakuli ya baluba. Oyo nga na nango. Kimisa mbanda. Mbanda kima. Yaya ningisela papa ebolo. Papa sentir kibakuli ya baluba. Kapesa mbongo ya pamba te misala esalama. Ba mama, ba mama na nga, ba jeune fille nango bobali lelo e. Bo se tromper te na ba alliance na batia bino hein. Yo moni ozo alliance okanga masolo. Alliance nda assurance na yo. Yeba eza moto pa longolelaka alliance libanda hein, bakoma ba célibataire. Faites attention. Na teyi bino. Na yebisi bino. Ko juger na nga te o eh, eza kaka oloba tika loba eza humour. Humour? Humour? Humour par rapport à quoi? Nazo yebiso nde ba vérité. Nazo yebiso. Ya trop dire eza te, napesi bino conseil, bokanga na mitu, bo adapter, bosalela. Ekosunga bino. Napesi ba mbote na bato na nga ebele. Baoyo balanda nga na E-News Television. Bosabone, bokota, bolanda, bomona ba verite ya mbetu ya libala ezoya esili te. Bokota, bokota, nasengi na bino bokota. Mama koleka te, bombaka na yo ata mwa 2 giga na yo, saka lokola okota likelemba moko boye. Olandaka kaka ba secret oyo ezosalaka mpo libala na yo esimba, mpo osimbama lokola caresse la chatte. Mama na E-News Television mosusu te ka biso toleki. Simba biso awa so simbi awa osieno moka libala ekufo. E-News Television nde makambo. E-News Television nde ekolakisa biso makambo oyo toyebaka te, makambo oyo bamama na biso babomba bazanga koyebisa biso. E-News Television avec Caresse la chatte. Nalingaka koseka mpo naloba ebakisa en plus na babonheur na nga, ebakisela nga ka ebele. Kozala lokola bafi oyo badokaka te. Mama E-News Television ya mangiani akoso te, natala ya mafuiti. E-News Television nde ezobongisa ba secret ya mabala na biso, ezosala ba papa bakangama na biso. Oyo asimba kisi, kasi kisi ne eza na E-News Television. Kisa Caresse la chatte ebombama na E-News Television. Oh Julia, azaka ndenge nini na mobali na ye? Ba bonheur ebakisama E-News Television nde ekanga ye masolo ti. Mwasi azaka heure nyonso kaka E-News Television. Ba mbote ebele na ba président na biso. Ba mbote ebele lisusu. Hey, Caresse la chatte aye. Lisibi oyo oyokaka oyoka eh, peut-être nabombeli yo nalobaki kaka caresse la chatte oyeba lisibi yeyo hmm? Na ye na E-News Television mosusu te moyi koto oyeba nga na bosana nga E-News Television nde evandisi nga nde esimbi mabala na bino nde ekokisi ba rêve na bino elati nzoto o oh, ngai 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 balia wapi na feti na osala saisonnement ya bouillon matama mpasi na komela bière te. E-News Television nulle part ailleurs place oyo ezo découvrir biso biloko ya solo elakisa biso makambo tozwa te makambo tomona te balinganga koli batikanga na libala mais E-News Television elobi ye nde marraine na biso ye nde parrain na biso aolakisa biso ndenge nini libala ezalaka. Mama bosabone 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 bokota bokota bokoto Jockey Sangola joka ajoka yeyo caresse la chatte lisibi oyo abombaka te oyo abombaka te alakisaka ti na chu ba bonheur à plus à plus okoka bwa bana di. Ba sentir hein ba mama ba papa bokoba bolemba te botika pe te.